En tout cas, eh, bonjour na bino nyonso. Bana monde entier, bonjour na bino. Nabi eh, na ba nayebi te. En tout cas, nayebi te soki nalobela bino na mononi, botika kobenga nga. Ba Brazzaville na ba Brazzavilloise, botika kobenga nga. Botika kobenga nga, nga nalingaka bino te, bobengela nga nini? Nalingaka bino te. Nalinga bino te, botala. Neti boye, portable na ngai ezosone neti boye. Ata bino mo Brazza. Bobengela nga nini? Eh, nde na mona otolamuka kutu na pongi kutu, nalamuki nanu kutu na lie te. Nakuta bapele ondire bamessage oyo toa bandeko. Oh, biso na bino toaka bandeko te, bobosani kaka siko. Toaka bandeko te. Soki toale bandeko, bonge bosala opération mbata mokolo ta. Eh, lelo bokomisa bato bachômeur ke moto anda osala na Braza, akenda koluka kopa, akenda koluka vie. Lelo bapapa bakoma olala libanda, lelo bamama baolala libanda, bana bakokoma bashege. Mwasi aobota na balabala en face ya commune wana, bato bakoma bashege likolo na bino. Borefula bato lokola miyibi, boviola bato na bamboka bino. Bino bobosani nde botya bato banzete na sexe, bobosani. Tomona baimage, bamama mikolo nde bazoviole bango na bazamba. Omonake mwasi libala na bana. Ale lelo bofungola mbanga na bino, bato bandeko, to bandeko na mamani to na papani e, to bandeko te, bwa maboma, to bandeko te. Botika kobenganga na mosusu abenganga esi na mona na Braza na fingo yo yo so mona elongi na nga na Braza, obandi liboma. Noki olukani, eh? Noki olukani wana nini kuna mpe oyo nga na oki oluka nini na Braza? So se trompe jamais na nyata kuna mpe na onyata te, na koyaka te. Moi na oyo bosala biso mbata mokolo na oyaka te. Botika kobenganga, botika koloba kindeko, toya bandeko te. Mpo soki toalaya bandeko, biso torefula bino te. Bozonga mboka na bino, bazo encadre bino, bomati bamasuwa, bomati bani, baencadra bino, eh. Mais biso boyebi oyo bosala biso. Après boloba bajournaliste mosusu bafinga mosusu, bajournaliste bafinganga ba bacongolais, ba bacongolais. Oui, eya singa famille ekatanaka te, singa famille ekatanaka te. Na préféré bango bafinganga, jamais yo mabundi ofingaka nga. En plus ozwa crédit, obenganga Karine Bwakanga wa liboma e ta bagrâce wa liboma. Yo na ofingo ntina suka, omoni osali erreur, omoni nde ofinganga na kipako te. Mais lokola kaka obengai nga na bwako, oregrete kaka mwa appel na okaka na ndenge ozwaka numero nango, tie na telefone mpo obenga, obanda oregrete chaque jour. E na préféré Rwanda, na préféré Rwanda, bango basala biso bongo te. Mpo biso na bino nde toa pembeni boye, ta nde tozalaka biso na bino, ta nde toza pembeni boye. Bino moko bolobaka boma, boma congolais, tika nyoka, bolobaka bongo no.